mbote lisusu bandeko balandi ya tokomi wapi esengoze yanga komona bino toyebisaki bino mbula moi tokoservir toujours la République démocratique du Congo ndenge bokoyoka bandeko bakolela kuna na Minembwe biso ozala Kinshasa ndenge bokoyoka bandeko bakolela kuna na nzela ba Congo central toza awa ndenge bokoyoka bandeko bakolela kuna na nzela ya Chikapa kuna Kasai central Kasai oriental toza awa tokopesa bino bo information nini ekolekela mboka na biso Congo mboka na biso Congo tolingaki changement toza siko na niveau nini boni pepe Congolais ko souffrir kaka ti lelo na le kuta ba de conseil politique ba ko sa biso lelo à gauche le bi na droite le bi kuna soki au centre le bi kuna troisième voie yoko ba kombe bana mboka na biso Congo kaka ndenge bokendaka malembe mais biso ba soto monaki ndeko na biso mikeuti ko lekawa guerre FDC na bandeko FCC kendeko ba tu kwebo ate candidature comme président Sénat atuni bandeko FCCT basiliki basuspendaki yenani et quelle la suspension karaté mais et quelle c'est la radiation officielle na FCC donc balongo lié na FCC ndeko habité remplacer mon bal lokola bino na roti kabino po banda kotanga kombo na ngaboyete na makambo yo nga na yebité na za congolais dans la République démocratique du Congo moto nyonso azali droit ya kopesa makanisi na ye oyo amoni pona mboka biso liboso candidature na ngetikali mais lelo to moni document moko mo circuler na ba réseaux sociaux que ndeko ba tu lukwebo azwa $1 million pour la campagne et ça paye moko karaté ba président ba parti politique ebelé ya FCC ba pesa bango ba $1 million ndeko Eliezer alobaka ngo déjà kala n'est pas le bar que pour le Congo la la calme il faut de regarder Moussa Nyamous il faut aya parce qu'il y a des secrets est wana n'est pas de regarder Kufa n'est bolé mo balégration de est ne Moussa Nyamous a mieux placé ya leur lobaka et bis bande kwana to tika bitumba boya et bolé ko mabiso to sur la maboko en patolia to bo na biso te ba congolais mboka o to sabi na mboka moko ne Moussa Nyamous yi wana zongi makambe le makambe to ya meli bino mo lobeli moko ndeko ya FDC allié to tuna ye masolo ko mona ndenge koleka eza ndenge nini bokomi bozongi na société civile bozaka kala bokomi na opposition boza place nini au soutien ba congolais bino ba FDC et allié to ko comprendre te mbo asungwa mbote ndeko na ngai mbote ndeko journaliste to ko yeba kombo na po première photo ya mbana magazine na ko mwana molobeli ya FDC allié ezali ndeko Belarmin dia Mungu oyo mesana komona na kati ya ba media tolingi ko défendre intérêt ya population quand ndenge to olobaki yango to ta société civile nano to kata coordonnant société civile to za la société civile parce que toujours défendre vraiment ma intérêt ya population donc o etali société OK ndeko boko défendre makambo o etali ba intérêt ya population bino bozaki bata société civile bozaki infiltrer na kata société civile boyoko bimisa makasi na tebo kotina kata assemblée bobimisi bo la partenaire bino oko bondo ko soutenir ndenge ba congolais ba kolela pendant 18 ans mboke kufi Kinshasa solo bo soutenir et koki na bino te lelo oyo bino wana na bandeko Steve Mbikai bo ke na justice Mbikai lobi apesa cotisation bino bo apesa cotisation te kotoyo document bina FCC besoin $1 million pour la campagne. Mais au juste, nous avons besoin solo, mais nous avons besoin de FDC ali. Merci de journaliste. Na kanisi que nos émissions bengisinga na lobayo, on dit encore déjà mobima. On dit aux la vérité que les kangai. Vérité ezali que problème mon côté ezali entre biso la batu ya FCC. Ezali problème ya candidature ya Sénat. Parce que bande ko FCC ba respecter ba principe te. Tango bosaka likita na bino. Bosala ba mibeko oyo bandolanda na kati ya likita. Mais kasoki mibeko yango bozo landela yango te. Bozo respecter yango te. Il ko violer mibeko na bino bosaki bino moko ndenge likambo ezali mama likambo yango wana FDC et allié azali likambo ata moko te na FCC ezali likambo ya ko bozanga ko respecter mibeko bino bolobi ke no tokende maponomi to sangana tokende maponomi tuzali lokola ba société etikasi to fongoli société na biso yo lobi ke no ngana ye na $100 oya $100 o se obi capital ezali $500 oya yaki na $250 azana 50% ba part babiki no akoya na ebele akozala mbala moko na ba part ya ebele mais kasi boningi FDC bopesi aina ba député belé 44 députés nationaux 70 députés provinciaux asenga siko bino bopesa ya ta institution moko boboyi kasi PPRD ye moko alingi azwa primature azwa ki yango libéra
azianga zwa assemblée nationale azwi yango etikalaki kamwa asa nani présidence ya Sénat to senka biso ba deuxième force politique pour ça biso boboyi tango baboyi nde basiliki kosenga ezali mabete tango zo senga eloko mérité kasi ndeko journaliste FDC allié a senga eloko te par faveur ou par pitié ezali droit na ye ndenge to kanaki tango to saki FCC to sali yango c'est vrai na objectif moko ya faire élire président Nabiso Shadari mais tango Shadari a échoué normalement il fallait tout repenser le Kowana mais tu vois non tu repenser en gros dans nakati parce que ce qu'on est en côté FCC en soi juridiquement azate n'existe pas c'est pourquoi mon côté au moment FCC a présenté candidat na comme FCC donc FCC a la député mon côté a la sénateur mon côté a la ministre mon côté parce que azali juridiquement non connu obi mbeko ta musuko le kangai azali connu juridiquement c'est-à-dire que non ceux qui m'ont présenté qu'on a aux indépendants même Ndeko Shadari Alingaki a se présenter comme FCC jamais. Il fallait avoir parti moko PPRD ou bien indépendant. Ndeko nani Janine Mabunda, ou azaleki aza présidente de l'Assemblée nationale. A se présenter jamais que non, nana azali candidat na FCC. Té, a se présenter comme candidat à PPRD. Ce qui pétait, il fallait être indépendant. Parce que FCC juridiquement azate, a existé. Kasi loko la biso tolobi FDC toto samibeko biso moko yo to salaki comment biso soit limibeko biso moko tango to créer FCC kasi on to violer yango bolingo ba violer yango te ba lebi boye bino bo respecter ba principe te il fallait bo fana ba ninga bo solo la we ba te to sali bo solo lisanga na bandeko bo poni muta ko sa candidat na Sénat bo poni ndeko na biso yango nde mama na likambo ndeko journaliste tika libola yo na yebi makambo ngo tango koleka yo na yebi yango koleka yo na yebi sayo ndeko journaliste na yebi yango koloba kasi mama na likambo yango wana totuni boye présidente ya assemblée nationale tango likambo ezala ki to solaki biso nyoso awo après tolobi que non liloba ya suki ozale pa ya autorité morale premier ministre to solo likambo awo liloba suki ozala ni premier ministre mais kasi pona nini makambo comme ya Sénat Tomoni kaka coordonnateur aye albite autorité morale mo akopona mutu et qui a quelque pona mutu mususu alors que biso za candidat na poste wana to komela mo konzina biso aye FCC Joseph Kabila mukanda malami bale memorandum depuis avril to bise que non tozui ba député tala kilikili tozui ba sénateur tala kilikili tozui ba député provincial tala kilikili kasi to esengi le pesa biso institution mongo wana to gérer yango pour que tous là la rendre justice par principe wana to kana bien liboso to monique ba yena indépendant kaserbi kasi et comme ko saboter bato comment indépendant akoki ko zala makasi koleka mutu aza na ba député ebele boy kasi mutu aelio biloko ebele boy oponi otie mpanzi pembeni ozui mutu aelio de l'autre côté aye ka moko na makolo na makolo na ye olingo opesa ye yende ko tambe mwamba wana zamu ta parti politique asa na parti te donc il y a vanda kana yazu abibi aleki na a dépenser le côté makasi mon côté donc le côté akaya ko profiter kasi bo ndenge nini et kasi yami balé toni ko na terrain wana te parce que zali bisote azali mutu moko oyo batutu bazoni mate tala ndenge mboka e indi tala ndenge mboka boyi le bi yete ezali bisote basote sibi baboyi ba lucha baboyi na bi ba jouer kutu baboyi libanda kutu kolobate kasolinga to makamwana wana mais kasobi que non problème ezalité mokonzi bati lukwe bwa lebi que non naza candidat achi nanu candidature te kuna ba weli mbangu ba bengani na likita na réunion na bango wana e ba bengani tango aye abi ba bengani ngai alkasi nga mutu nazali membre ya FCC ta bino ndebo zali ba membre ya FCC parce que boyebite que non FCC alenda azali membre ya FCC bati lukwe bote kasi comme olongoli mutu oyo azo représenter FDC kuna biso peut longo na biso parce que base ndeta ki basi lukwe bozala candidat kasi pona bo ezali ko la keno ba bengani e pona faute wasali na nute parce que nanu a déposé candidature ta ba weleli alors que nasimawa omonaki ndeko mbadu oya tuko kufa de res mémoire a che candidature na ye konkiramana de onkusu wazali candidat ya majorité babengana yete aleka pe gouverneur asala pe musala pona majorité to mona ndeko oya za gouverneur ya Ituri lelo bamanisa acha candidature na province orientale contre le candidat ya MP nani Darwezi aganya ye babengana yete to moni kututi awa lobi awa ndeko ya za na li na ba Congo atuma tu bwana
atie candidature na ye contre candidature ya FCC oyo ezalaki mbacha babenga na ye te aganye pe basala na ye te lelo kasi mpona nini baweleli mbangu kovengana ndeko Bato Lukwebo oyo kutu na batie candidature te bazobanga mpasi bamoni aza chauve-souris kasi chauve-souris azalaki moto ya société civile eza mabe te akomi moto ya FDC mabe ya chauve-souris yango wana kasi bamoni aza ba entrée belé pamona mboka yebisanga kasi bango nyonso wana oyo bazala ba parti politique oyo bazalaka libanda te koleka Tshisekedi oyo nakonima ezali Félix Tshisekedi po depuis nayebi azalaka IDPS kasi bamisusu nyonso wana baoza nsima ya Tshisekedi baoza nsima ya Kabila bauta quelque part kasi Bato Lukwebo na kotala ba parti mususu te auti société civile mais kasi ntango amoni keno société combat ekomi na niveau moko boye alobi keno pour que matalisu makasi na koti na politique yango na moni te Mbikai aza na réseau Steve Mbikai son excellence afunda Mbikai afunda bino akofunda bino longola bato bakola Mbikai wana parce que population ndeko journaliste soko lingi osala émission na yelandama longola bakoma mususu lokola ozoloba wana nani mutu ayebisi Mbikai na mboko te auti na difenere wewe asaki na onatra aibi baba parcelle nyonso ya onatra achef tuna école na yekuna ezaka na nzela yo moko yebi yango na rai école cartésien ni tete œuvre sociale babuka yango po abuka ndako nyonso aki pembeni wana tolongwe wana tango balongole na onatra asiliki akoti effectivement majorité présidentielle un peu à l'époque ndeko Kabila 2006 asali gouvernement na ye parce que Steve Mbikai azaliki apostulaki na Lukunga azwa libomo tulu 0 voix na 2006 soko se rappelait azwi 0 voix na Lukunga kuna a échoué atikali wana Kabila asali gouvernement chete asiliki afiki Kabila asali parti politique na EPT avant dit 2011 opportuniste ake ko postuler na Etienne nani soutien à Etienne Tshisekedi aleki député moni wapi na Lukunga lisusu te mais aleki député na Changu parce que atia photo ya Tshisekedi sima na ye Tshisekedi alobi ke no bato nyonso bazaki élu na label na ngai basiéger na parlement te ake ko siéger lokola akozala kuna te olia kota bata na groupe parlementaire na bango basaka ba Serge Mayama na bato mosusu wana ake na INC allié batie vice président ya groupe parlementaire INC et allié tant ndenge baza opportuniste basali nani dialogue ya ICT Union africaine akimi Kamere oyo azali na INC na ye allié na ye ake ko Sergio Sonana ndeko Bitakwira basali NCPC na bango wana makelele na télévision parce que base na bango ezali kaka ba cameraman na ba régisseur so ba kango te pose na base te après deux fois donc Lukunga Changu sikoyo na 2018 ake wapebi ake postulé na Moamba accomplissé na bino ba FCC ali kasi po message na moni que non yo kasi de journaliste yo kasi mama alikamo ezali nini po ayebi que non akele pas Tshisekedi souté akende pas ya caméra sous te et pas bemba ko bakonima jamais kuna basakana ko tuté baza bangala alobi ke ndaka pas ba motoyo azana kalwa hamingi te Bato Lukwebo na kosa ye aye pe akosi ye to ibaki ka koma na niveau wana ezali mbala liboso te parce que déjà espace Kassaye il fallait za vice président moko comme bazaki mine 4 partis politiques uti kuna to isi yango bo pona na bino moko moto za vice président moko bayokana ka tilelo tindenge alongwe poste ya vice président au tout na espace Kassaye pour la FDC allié etika kozala na mutu te pona ye moko mais kasi na tunyo likambo bobo kutala kana ye tuna ye kasi na 2023 akopostele na wapi na funa na Kassaye ou bien libanda mboka parce qu'il y a changé kapwa biki no aza constante pourquoi ba kasi pour bi makambo ya mbongo bandeko soki aboy signature na ye aboy na écriture na ye wana ya mabe wana pour boyinda basu babinda ko makati si Mbikai babinda ko maka tala kasi acte d'engagement a komaka ye moko po aboy yango pété alors ba boye ke non soki na meki kolongo na kopesa copie soki na meki ko sala eloko ya mabe contre le pouvoir politique na FDC allié ba benga na ngaba remplacer ngana mutu mususu kasi ubiba sala sanction ya mususu ezali na écriture wana ya mabe wana na signature wana akowanga na signature na ndenge nini po azwi mbongo to bando ko ne ka ba réunion po niko bango mingi awate to ba réunion ya regroupement politique yepe atelibi na mulongo na ngai mutu ya pamba po gazo transport pa ya ndeko Bato Lukwebo akowanga na pe yango meto boyi ko kota makambo wana ye mutu ake kutu to sepela po soki ake la justice soki na ko ba humilier aka sa justice ya époque wana nde bazalo banosa tripatouage ya justice échanger ndeko avec état de droit oyo na ndimi te ke no bakende akokende te
soki akei na ndimite okoya kopesa nga micro na le basusu po akende te kwa ki akopola makasi na makambo mabe ozo OK pour ko bakasolo baki makambo ya mbongo mamba mbongo ya reçu oyo bozwa 1 million de dollars ozalaki ndeko journaliste on a soutenu ba candidat na bino FCC ali kana pesa na limbo la makambo oyo na monaki yo jour to ndeko mwana mboka oyo azali omdimo malelo oyo alinga sauver mboka na makambo ya mabe oyo ndio bati luko asali point de presse na palais du peuple ozalaki na kati ya salle alobaki boye que azwaki $600 par candidat $650 $650 par candidat or caution ya candidat azalaki combien $1000 en plus ya $1000 il fallait opesa sur moi quelque chose ya campagne pour parti musu ba pesa kite biso to pesa ki ba pesa baza mo ebele penate kasi $650 or il faut caution ya $1000 kasi oyo etikali kolo wana uti wapi $350 namto chayango mbikai miami bale kasi mbongo ba pesa ki ba candidat pour mutu nyonso pa na biso bazaki 1236 candidats bazwaki au moins $1000 pour zaki mukazo ki $1000 nyonso wana utaki wapi na poche bati lukwe bote kasi balo ba mingi qui puisse parler balo nini bakolo ba wana mais na place wana baza okangama andi make na ndimi vra na zwaki mbongo ya campagne mais na zali loyauté pour ayebiki ba promettre le ministère kuna kozwa ngo pete azu mona tseke za mwana muke ayebi ba onyoso tu ba chauve souris ba lukaka bokonzi ba positionnement intérêt pour ça bino pen ozan ndenge moko non ozaki na société civile bozo côté bozo ça AFC allié pour bozo ba ministère c'est ça bozo ka ndenge mona bango na koyebisa kutu na yo ndenge zaki boye ndeko les zero zo ça dépend na les lois za ndeko na yo aza mutu na yo azaki na journaliste les lois azali politicien et ça m'abête so qui azala kegeno basala ka loi ya bango ya mabe ya sei wana te alinga za indépendant mais comme mesenga ki bazala quelque part nde omoni azana kati ya le mouvement politique mais ce n'est pas qu'azana conviction wana il fallait aux sei on comprend les ali ce n'est pas interdit que mutu na société civile alors que non na mata échelon et ça m'abête ngapela que journaliste le kola yo mais na bi que non ba otuo ba ko sa mingi ba bi kutukuru ba bien te na kende kuna n'est-ce pas et ça interdit pourquoi que ngapela ça s'ouvrir pour la longueur journaliste te bati le quoi dans la société civile mais à Monique no existe les qui azo ko ka ko défendre la population à 100% bi na kende na place bazo siéger wana pour la société na décision te na oseba marche na oseba makambo ya boyeboye mais ezo komate na kende place bazo décider ngapé na la bango ke na ko décider pour la population na ngai kasi lelo batu nyonso zwa micro baladeur na yo l'excellent balabala nani mutu azo féliciter bati na gati asali ba bengani ye bakasi akende kufuka makona na butu alors qu'il azwa ki temps ebele ya kosenga rendez-vous ni audience pas ya ndeko autorité morale Jean Kabila Kabange pendant plus de 10 jours on s'est obenga mutu lobby si tu es comment va présenter Alexis Mwamba mais kasi pour présence ya c'est des problèmes il fallait que non ayambi ndeko battre ko base que non après oyilinga ba député belé osali musala makasi mais kasi na opesa loko ya oyo te pona boyeboy tonto kasi merci papa to boy que la biso mais ko a négliger mutu ya munene mutu aeliye mwaso ya munene wana akende kolinga mutu ayi na maboko na makolo ye moko wana ezali ndenge ya malamu te ezali injustice kasi injustice ko bunisa yango ka ndenge na société civile ko ni jamais injustice mais kasi bao bazo soutenir ndeko Alexis Mwamba omonite ke batu ka bango wana kuna na kutu bango ko bazo sepela ngo te mokasi kuna ezali étouffement moyo fungula monoko ezate mais kasi otoboyi ezali ke FCC wana pour le mettre en plainte auto sali contre FCC parce que FCC a utilisé logo na ye pour la gosenga ba élu ya FDC ba clarifier situation na bango en qualité que qui parce que bazali ba élu un gouverneur au kosenga ye a clarifier akende alba nini parce que population nde voter ba député provinciaux ba député provinciaux ba voter ye kasi yo FCC yo komi ko sa dictature pas batwana et ko simbata il faut tout attaquer la justice tous une de ko wana olbi simbikali comment il les lois longwe na FDC et allié azo utiliser ba emblème ya parti alors la peine à partir parce qu'il y a longwe moko atiki after c'est pas ses alliés avec siège za kana wileri yebisa e kasiro kwa za FDC aya na réunion na biso na réunion siko aya na réunion akokomita kunyata kuna te parce que un roi politique faisait na siège na yeza wa psiko FDC azole bela wana pourquoi doit être ba emblème parce que accueilli président na biso statut za clair charte zali clair mutu akoki ko représenter FDC ya zali ndeko bati lukwebo kende na ministère intérieur kende na Nations-Unies kende pe na journal officiel komona kombo wana et donc Stimbika na ndeko oyo na ser na biso nene nkulu bazobela nani
na komwa nani na mutachini bango ezali aventure ya moke ekosila kala mingi te bato kanisa kelo tona mboko oyo bakali MCL ba dédoubler arc ba dédoubler ezali su yango te makambu échanger na sengi bango bazanga na ndaku sima bakoya ko perdre mandat na bango pa soki bazongi na ndaku bokosenga bango pardon bokosola bango te bokobenga na susu bango tokosenga bango pardon te po tosali bango mabete soki bazongi na ndaku ezali acte kelo basengi pardon makambo basala ya mabe ke bakosa makina bao bakosa bango PPRD mama na likambo ye mutu akosa bango PPRD alingi te concurrent parce que ye moko azokende chute libre soko tele na 2006 azaki na plus de 140 députés toke na 2011 bakiti na soki na une cinquantaine tokoyi boye bakomi na combien 52 donc 144 kasi bamoni sikoyo biso tozalaki na 21 na 2011 parti kaka ebani na 2010 2011 21 député basituki toke na 2018 yao basali nko banyongi biso malgré tout ministère moko papa sur beaucoup de ministères ministère moko kaka moko mais tozwi 44 députés nationaux 70 provinciaux bango bazwi kaka 56 provinciaux biso 70 on comprend c'est-à-dire que non malgré ba moyens bazaki nango ndeko obi que non makamso ekolesa bato na mboko yo sur 365 mandataires ya RDC 365 ozaka na Congo wao obi bazali na kombi PPRD moko 350 15 wana nde babiso ba mende ba pio ba oya tout ça biso na DGA et NPP DGA et c'est nani mususu ba pesa biso PCA ya OCC ka bango moko ba kelko zwa mutu wango ba meme pa na bango ba biso ministre ya habité pa kokonyang ba meme yango lisusu donc biso na ministère moko au ministère ba no ba tu wazana yango na DGA et NPP mais bango baza 360 okay. Pour koloba que non lelo ezali makambo souté ata tozui Sénat wana te c'est pas ça le problème mais kasi ba que il faut démocratie ko taka ndenge c'est des démocratie na mboka ezala partout na ba institution nyonso na parti politique na ba groupement politique nyonso OK ndeko siko tanto koloba boyao AFDC est allié bozongi na société civile bokei na lamuka boke na cash to boza place nini siko na minute o babengani bino ko benga na FCC donc FCC bo bosse na déjà na bolongwe na FCC siko na minute o bokei place nini bozongi place bobutaka to boza place nini po a na Congo troisième voie ça la raté. Merci ndeko ozaki na conférence de presse ya ndeko yana mboka Modeste Batilukwebo alobaki yango clairement toke FCC tolongwe FCC a passe babengani biso ko bengana babengani biso bango moko to prendre acte ya ko bengana bango toke Cache-Pétain tozali na AFDC allié et longwe groupement politique comme une plateforme. Donc, on a minute il y a une plateforme qui s'appelle AFDC Alliés. Où ils ont 44 députés nationaux, 70 provinciaux, 13 sénateurs, 2 gouverneurs, 7 vice-gouverneurs, le président de l'Assemblée provinciale et le vice-président. Mais le temps que les députés, le temps que Bambikaï, et ça le col que non na so mwana na yo te na mboko yo na ndako na yo obuti bana 7 na ndako na yo mwana moko célébrer akei oko efasa ka jamais na liste na yo oko iradier ka jamais yepe akolinga akoradier jamais na justice oyo bato bakola la ba Butu député national o azuba voix belé puis de 80 000 voix bazo remplacer na 5 000 voix ozo mwana miso abatu boy justice ne aussi na moto za justice le kazala mboko Congo kasi okomona kelo ko sala mandenga wana ekosala mandenga wana soki bali batri patrouille yango ezali na bango ezali prison oh ezali kambo ya population sikoyo ezali likambo population asengi kende ezala ndenge wana kasi base Batilukwebo démocrate ce n'est pas lui ezali mais expliquez ma population na plateforme AFDC alliés la raté boza place nini na minute o bokomi place nini toza ba membre ya donc majorité parlementaire lelo oui et commis FCC cash AFDCA majorité parlementaire so ke kono komona keno po so tali FCC aza so ndenge azalaki te so azalaki na 1000 députés na yebi na ngai te akomi na 1000 députés mo oyo ya biso tokoye wana po Simbikai alinga te azali député ya AFDC et allié na ba député na yebi biso wana so ba mingi ko ba penga biso ba demanda ba perdre le mandat ici OK ba connaître ba landa aussi comme message ni force na ko pesa bango mago répondre biso te boza place nini tozali pesa ba me ba connaître na répondre yo que tozali na kati ya majorité parlementaire tozali opposition te tozali yo ndeko na tozali cash tozali FCC na FCC tozali la muka
bino boza na FCC Ah ok. babengani bino Donc ekomi boye na limolo yo malamu. On a FCCD. Donc ekomi 4 de politique non? Olobi FCC cash na Lamuka. Na 4 FCC allié. Ekomi 4. Oh, bien sûr. Si bino boza côté ni, il y a peuple côté ya peuple majorité parlementaire. Majorité oyo peuple a pesi mandat. Ne balobaka na le poto. Majorité oyo peuple a pesi mandat. Place tozali yango wana. Kasi posengi message pas population na biboye. Bozala calme bandeko. Ndeko Bati Lukwebo azali candidat président à Sénat ako gagner yango. Balinga te candidat ko invalider yango te. Po tozali blender na mibeko. Tozali blender na population. O comment la jour ya dépôt candidature. O comment na peuple o monana na parler de peuple mo nango jowana. Po makambo ba koti makamwango. Batu ba koti makamwango. Na batu ya libana batu ya kati. Na ba ancêtre zo ba lui que non, trop c'est trop. Ndeko Alexis Mwamba ko leka jamais na mboko président Sénat. Po to ebi que non. Quand vous avez lobby, to kolinga kayango jamais parce qu'azali a outil na dictat. Alors que biso candidature na biso le ba ngali le ba to outil na dictat parce que ndeko Bati Lukwebo tango ya ko luka candidature à Sénat wa. Azamu da sidikifu. Kuna bandeko ba ko kufa minembo lelo bandeko so ba Nyarwanda oto yambaka na mboka Congo. Bandeko comme ça au territoire. Ya ko rêver kaka poste ya Sénat. Na poste ya Sénat ko défendre mabenda minembo kuna. Minembo ko kende. Bandeko ba ko kufa kuna na minembo bandeko na iti. Olatala apesa ta makanisi ndenje ko na crise wana te ye grand poste à Sénat omoni ba politicien ba politicien ya omoni ba sera likopana ndokité omoni mangali ya bino na sepeli po na question na yo ezali ko attaquer ngai personnellement kasi eli ko bakeno kende na Bukavu kuno site ki vote na makamonenge ezali ke leader wazo zala sikoyo na minembo ekutu kuna batu ebele kende na minembo ba kusake no mwana mayo yo to funi na justice za mutu akuna mais soki ye moko ake kuna Nehemi Mwilanya so ake kuna Bati Lukwebo akofine makasi aibanite balinga kutu yete et ko ba keno ba pesa na sengi ba sénateur tout ba pesa confiance et pas yandeko Bati Lukwebo ba komona keno changement na makambo ya secteur est na makambo susu belebele ekozala soki botali parcours na ye bo compare fa komi bale wana ba rebelio ezate ezaka boboto bondeko alors que ngama mususu kuna makofi na kokwesa ba avion na boyi kosala campagne ya mutwawa inali koloba keno population bazala calme bazala nde mobiliser jour ya dépôt de candidature na ba koko bazana na makasi te bazwa tanzete batambula na ba minimo bakufa pona insiste ya bato nyonso wana bala muka jour wana jour ya dépôt candidature na jour ya élection mais kasi sénateur oya kolinga keno pona moni bazoleka na arrogance yawa na monaki bango bazana mandefu bazana mandefu te ba mabanzi balbimi mikolo na ba balaka te ba molo ba bakotela ndeko Alexis Mwamba mais biso c'est la population to boyi ko sala émission ebele be pour na mongo sala ngote mais ba bazala mongo sala émission na bango pona sepeli kutu nengo bengisinga botala kama mubola boy bengisingai merci ndeko tokomi wapi magazine na biro kene liboso mais kasi sengeli que non population azala engela vigile a ko voter te mais ayebi sa ba sénateur bozakuna soki bosali choix ya mabe bokokuta biso libanda tozela bino to bina bandako. Ok, merci bandeko baladi ati comme moi tu dis que vous avez una voix ya AFDC et allié to yebisa kibino biso to benga na ba téléphone to beta ma solo te to kitaka to sina bezo za mutu ngandi bu to ko za moto oyo aza concerné ataza wapi to ko zula bino to so ba Francis Kalombo ba mettre liki fikiri to zo bandeko na biso kuna na Londres to ko zo bandeko nyosu na ko zula bandeko bokechu bo sengi to so la masala minembwe na ndeko bokechu toko sola pena ndeko chukeli pasa calamité boza toujours branché na magazine na bino to komo wapi ndete kuta mi commissaire ko ya merci.